Ebebi o stratégie oyo ba combattants ba zweli fali et comme une stratégie ya niveau ya likolo. O nzambe na ngai, est-ce que fali a ko s'en sortir na makambu oyo? Ba combattants ba boy makambu a ko bundisa fali. Ba koti na makambu ya silence. Eloko naza ko former bino ya ngoyo. Ezana ba kombata oyo basombi ba biye ba kombata basombi ba biye bande konanga kombata basombi ba biye ya konsera ya Fali. Ezana plus de 200 kombatan oyo basombi ba biye ba kokota na kati ya konser ya Fali. Na yebite soki ba kufanda liboso ba kufanda likolo soki pembeni ya podium na yebite. Mais 200, encore na lobi bien, 200 combattants. O bazak ba misusu o tozo yoka deja, ba beret rouge, ba beret vert, ba beret bleu. Na ba combattants o bazak o lobate. Baza plus de 200 personnes. O ba sombi ba biye, po ba kota na konser ya Fali. Sika bako kota, ere kosala nini? Bako sala mobulu, so bako chanje makambu, bako chanje ide. Ese bazo kende, kotia mobulu na kati, ubie kokanga Fali. Onga naza kolo bakaka nazo panza sango, paske ba mesaj, zo kome la kabiso, batu bazo tinde la kabiso ba mesaj. Ozoe bate nani, nde nani, me mesaj, za kome la toujours biso, yango toza kwe forme bino. Depuis arrivé ba komanda eso Bokechua yambo na niveau ya France na ba misusu wana ezana bato ebelo tozo yebate ba misusu pe na yebi kombone na zobosa na bosana ezana bato bomituna nanu bino moko nani mutu aza kofuta ba biye na ba bis kolue ba bis eza kolongwa na ba pays mususu po baya kaka na concert ya Fali na France. Ba kombata wana. Nani mutu aza kufuta, aza kuluwe babisi wana. Eloko na kuhebi sabino, soki apari makambu wana. Makambu oyu. Ezana ba opoza ebele ya France baza na kati. Selon nenge naza kumona, il pare pe. Il pare nenge toza kuyoka yoka na rezo sosyo. Soki ba opoza pe baza na kati. Bato bazana gouvernement nanu mikolo oyo na niveau ya France bazana ba problème ya sécurité na bango ba service social na bango na France ezo sala bien te crise eza mingi na mboka sika soki ba permettre ba bêtise muke opposition ba kozuela sika place nini ya kokweisa gouvernement oza wana donc eza système ya keba keba entre parenthèses. Donc na mini choyo ba combattant na biso oyo to bazana Europe wana ya Londres ya so ya France Allemagne ti na ba Belgique wana ba combattant na biso soki ba s'organiser bien ba kozwa pe pouvoir na France ba beti pe coup d'état ba zu yango tala nanu batu baza ko se mobiliser France Belgique Suisse Allemagne, Angleterre, bango tu baza ko sangana, ba sangani penda liboke moko na kombo ya Congo. Ba kepe ko sala makambu na bango baza na France na minicho, baza deja infiltré na kati. Eza na bo baza na ba hotel. Eza ba kolata ba tenue militaire, eza na ba beret rouge, ba beret vert, ba beret bleu, ba beret noir, beret orange. Ba créer pe beret ya sika. Bere violet bakoya bango tuna ba biore soki bere violet bere orange bokomona lelo ba vrai combattant bato bazai ko bundisa pena ba Angola bato lokola ba Eddy Guerrero le Tarzan d'Afrique bato wana bato ba sota na ba hélicoptère ba commando ya sik ya solo wana bazan bazake bele na France boye bien bazala ke bele na ba Belgique wana. Sika batu wana basangani balongoli nanu ki différence entre ki combattant basangani ya Belgique ya Angleterre ya France ya Suisse ya soki no Norvège
soki ya kote nini bango tu bazo sangana encore na na malili ya poto bazana bakanda ezana mutu oyo deja mwasi abengana kiye azana kanda wana ezana mutu oyo ndeko na ye deja kuna na Congo aza ko vivre biete kanda ya gouvernement wana nyoso eza koyela fali sika fali zala na prudence zala na force parce que ba bere vero yo barata deja nini bakima mboka lelo bakoma na poto bapanzana na poto bazana posa ya kozonga na mboka sika yo ozoya kuchela bango ba mbriema pandaki baza ko réfléchir ndenge nini bakoki ko sauver mboka uye kutia susu ba loisir kaka batu ya poto nde balombaka depuis que musique est sila depuis musique est stopa na Congo bana bakoma na système ya bien bana bakomi kozwa éducation mususu bakomi na système ya ko vivre vie mususu mais pourquoi fali oye kozongisa lisusu kimuyibi na communauté pourquoi olingi kozongisa ki vantare na kontinini na nini na communauté pendant que communauté congolaise ya Belgique ya France na Belgique ona batu nyoso bazolo bake makambo ezo change ba kimuyibi et diminuer bana kikuluna et diminuer bien que bazananu mais et diminuer par rapport na temps ya ba musicien mais comme falio ozoyo kate ngana zolo ba selon ndenge batu bazolo ba, tozoka ba kombata ba lobby falia zoyo kate tozoka ba mtu na mtu azolo ba falia zoyo kate yangone na zo sale la pe emission ko lakisa na batu pourquoi falia zoyo kate et puis pourquoi ba kombata bazana raison fali oza patron osala tu nyoso kosala lelo ya sike kozala te soki oza na posa ya mwasi ozwa basi oza na posa ya succès oza na succès oza na posa ya album eza sur le marché oza na posa ya sortie okobima tout moment mais loko ba congolais ba sengi yo ono ya pays na yo Congo puna pona ko inviter ben de santang mususu na journée oya le 25 est-ce que ça possible te fali otika ode o se désengager na concert oyo okobeta ba obeta ka ba Abidjan obeta ka ba Sénégal ba Cameroun tika kaka ya France pona pour le moment parce que les combattants revendiquent d'abord la liberté et je sais pas banini makamakambo ebele ya ko libérer mboka mais pona fali ngana za aigle ba wario kuna baza wario mais na ba wario oyo fali omoko ebike wario wana azo souffrir o baza ko lobelo na Congo ba somba ka pe musique na yote eza batu balala kanzala chaque jour presque chaque jour batu baza ko lia ya débrayage ce n'est pas parce que je parle mal de réalité o toza ko mona na batu baza ko menacer biso toza ko loba mais bango bazo ko prendre te eloko nini ba komanda eso baza ko sala bana ba vient na biso ba odombo bazo sala ba vie wana ba professeur soki yombia za soki kote ya banini ba vena baza koloba pa parce que balingi mboka na biso te pa parce que balingi bino te fali ba mibatu wana nyoso balingi bino me baza na posa bo porter message bo banda ko denoncer zalana lokola ta inosbi fali zalana lokola inosbi aza ko denoncer makambu aza ko vivre na batu il fait le meilleur de lui-même pona ko zala toujours au côté à peuple mais yo zala à côté à peuple que okomaka ka tokos net na film kata bango bazaba zoba fali tes frères oza kobenga bazaba zoba bango batu basomba ka ba musique na yo basi oyo za ko finga na réseaux sociaux basi wana nde oza ko solliciter lisusu baya ko soutenir yo na ba yo arena ozoyo kata soni te fali zonga pe sima zala pe mutu fali soki bato ebele baza koganga eza kopesa honneur na yo te eza ko dévaloriser valeur na yo fali oza mwana mobali tala makambo ezoleka na Congo mboka oza kobenga oza koloba mboka na bino o erolo otambola koloba koza congolais
tala esika Congo eza. Pourquoi tu ne peux pas même te révolter kutala makambo eza koleko eza soki na olobi soko eza yo eza na eza superstar eza na batu baza sima na yo batu wana soko lobi modo de kasi lelo a partir ya lelo bosa la bwena bwena parce que bakoyoka yo bakoyokela yo lobango kasi motema ya bakombata ekita mais oyoka kana yote o comprendre na yote message nyoso na pesa kayo fali o comprendre na yote na pesa yo batique ba ligne nyoso ya sortie mais o comprendre na yote kitetikaka tellement que kitetitesse ingratitude makamu nyoso oyo e lata yo na nzoto et puis entourage o créer pembeni na yo ezabatu baza ko finga batu pas possible pona bango baza ko finga banidité makambu ya batu ya bapara batu donc na yebite fali oyoka ka yango pe oyoka ka makambu nyoso molobakati oyoka ka yango molobakati tala lilo ba makambu nyoso soko zomona bakombata baza ko ya batu bele baza ko se plaindre na makambu na kombo na yo. C'est parce que d'une part, au sala batu ana mabe mingi. Au sala batu mabe mingi. Batu oyo zako neglige ba sali sayo ne bandeli na yo. Ba kombate bele wana ba, ezana parmi ba kombata ou ba sali sayo. Ba pesa ou pena me loboko boye. Ndeko na biso. Sika lelo e komitango na bango baza na poste baza ko revendike ne quelque chose. Yo zana incapacité a koyoka bango. Olingipe koyoka bango te. O komi arrogant. Yo kaka ngana salabo ngai papa kotuta katolo wana eza na tana yango lelo yo za tango ya kusangana atake ba congolais notre pays est en danger mboka omona pi mboka watu baza kusala election parti moko election zo salema te parti mu election za kusalema ezo bisa bino te loko te wana eza kolakisa ke parti wana mingi za susu ya Congo te. Mais comme vous avez un esprit à compréhension, esprit à discernement, esprit à finir de bolata, esprit à kangamato de bolati sa vie na bino, vous avez compris ma cambote, vous finir finga kande boza vous commandez, mais en tout cas, ngai attaque mon lobeli à peuple, attaque la voix de sans voix, yamone kote lema, koloba fali, désister, zonga sima, tika concert annuler concert ko beta mukolo.